kotalela kaposha muninga te okokwya na manka kosungole lelo bokuna okokoma jaloux mobali nyosa otamba na nzela soko moni makambo sokuta nango eleki fimbu na pasi ngapa nanga kobongeza déjà soko dépendaka na batu te asoka biso to bima ba l'échec est-ce que ça faut tata afuta menafe malamu ngana boya kotanga na bima l'échec où est le mal oya bandaka viso kazangi appui akotanga na makambo se ebela ba kongola kisasa baboyango alinga kuta mama ko bomengo sasa na mutoko pesa imalota ba makama mine vie eza patience maîtrise na yo pimela yo lelo pour récupérer yo lobi na nzoto moko biso kutu tobota mabana mike balakisa biso kotambola tito koma loko tambola sa mama yeba koma pona kolukela o vi obongo zo taila ka batu lokwa yo ndo za handicapé biso ko lukaka ta 100 fois ko tsa baninga kate po bima na kwenda comment lingi soki yo tondi baninga balala nzalo mona ngo bien elekela kanga. Fidèle internaute, merci de vous savoir nombreux pour suivre cette belle émission présentée par votre humble serviteur Ibrahim Bakari, parolier Moualim, machine à penser, l'homme qui ne force pas sa force à devenir force. Je m'en vais rapidement, avant de commencer cette belle émission, saluer ceux-là qui nous soutiennent depuis de loin ou de près. Rapidement, on a Pessimbo Tena Imam Toutounbou Kazama, prédicateur national, on a Pessimbo Tena Cordon Doudou, on a Pessimbo Tena Julien Sozino en Suisse, on a Freddy Wang à Jazz Royal. Depuis Manchester City, la Pessimbo est dans Alliance Lengo. La Pessimbo est dans l'Internet. Je vous demande d'ailleurs de vous abonner massivement sur la chaîne Étoile Centrale Télévision. Vous allez informer en temps réel dans la République démocratique du Congo, dans la politique, dans le sport, dans la culture, dans l'environnement, dans le tourisme. Bref, actualité générale de la République démocratique du Congo. Caméra Étoile Centrale Télévision, il s'est déplacé à qui? Le 15e riz, c'est poids lourd et pas à Pasteur John. Moi, je suis invité maison et chaîne Nabiso. Tout me un peu pour ça la analyse par rapport à la situation des jeunes congolais, situation de l'église congolaise, situation sociale, tout peu politique et en Nabiso. Il vous souviendra qu'il y a peu à peine Pasteur François Moutombo, l'église ACK a été excommunié. L'église ACK par le représentant légal et institution OEO, pasteur évêque Mukuna. Mais tout ça, une émission élaborée pour le pasteur John Mingi pour s'ingérer dans les problèmes et mais c'est plutôt un motivateur habitué d'ailleurs. Il y a qu'on réveiller les jeunes Kolongwa qui goï pour les combattants. Pasteur John Mbote. Mbote mon frère. Bonne santé. Bien, très bien. Nasir Makambozo le Rambozo est Mboka na biso na Mboka ya Barenel 2 mois lelo point de vue na yo par rapport à la situation sécuritaire ya Mboka na biso na yebi keza makambo nga mingo lo te mais ngana otambola partout na moni muto akalinga na nzela teneti mopaya naza à l'aise malheureusement kana ngana kende di voyage na Lisala et rataki vendredi tokende dimanche et raté même balandi ya Lisala demena désolé faute na ngate oya bengisaki nga kuna azaki pe na raison ezali ete vraiment faki na ya kuna na ndebo bengisaki nga nyonso nasalaki ba checking ba gros pass tout ba covid nakoma na aéroport o carburant ezangi na aéroport en Chine aéroport en Chine carburant kende Lisala ezalaki te ezalaki na Air Kasai wana vendredi ba repousser ba au dimanche tokende dimanche boy pas o vol tout ça annulé carburant mais tout le monde voit le moussous il y a car il Lisala et même ceux qui battent moussous oh bangonde ceux qui biso na comprendre ma kambango penza tenenge ça rapport ba voyage national na tchango penda kate quoi nandenga mabete mais c'est un peu ça et ça ka biso mo na mettre moussous ndeko nanga problème on a guerre ceux qui Bunagana 2 mois na boka ba M23 pour les Congolais, ils ont balanda kayo. Ba fan na bele bazana Bunagana. Nga souci na ngai zake kimia ekota mais kimia okota ndenge ni. Kon peuple azalo ko la mwana so taila papa na ndako so ka pesi fufu bali. Mwana papa nda pesa sécurité boko ta 19h20. Comment bana ba koma ko engagement ba commander tata. Sur comprendre. Et puis président Félix eza yanganité so Hollande lingi Congo. Et ça n'est pas proche collaborateur, on dirait qu'il y a comité de battre. Nani a tché Congo mutambu au Congolais suko koza kimia na place moka vandi pe kolomboka. Comment pays nanga moko e comme langa ba parti musuna tambola kate comme sino comme na nyongalika mususu meza pa na biso. Wana talingate
nayela pe yango te malgré tout ça biso ka bato ba subir conséquences ba liwa kuna ndezo pesa passe mais problème nangeza RDC soki toyebi kopesa biso moko respect kotosa biso na yo te tokotika kobongisa mboko te nga fona linga yo linganga tozala na susi ya Congo lokola banyama na zamba ntango bakendaka kolia landanga bien banyama na zamba bazalaka na confere kolia matiti te surtout tous les nyama baliaka matiti comment banyama nyonso baliaka matiti kobanda na nzokuti na mboloko babomanaka te solo wana na moyi nzoko awa mpaka sawa mboloko awa ngulu awa soki na nani bitumba ezalaka te na te sozo comprendre mais comment na biso bato oyo toza identité moko pays moko tokopesa solution te na kolia naoloba no makambo mike pasi ya solution kaka ya kolia pasi ya bakongolais tie mati degré bana bazokufa banzali ye famille mabale ekufi base kolia bato bakomprenaka te pourkoi na défendaka kolia mingi koleka kolata na kobonga kolia eza base ya mutu mpo akoma alobi aza na kimia nakotambwa na elamba tombolo boyebi ngai nango eza moko bowolola soki kolia nange eza bien na kozala lese na pays malgré tout koseka na bino kosala ngari mpo natondaka chaque jour na koyoka na nani soki naliaka mabe quelque saa ndako nafandaka ya malonga na kosala makambo mosusu boba mwana nini esengi mpa na bango koma afandaka na ndako ya kitoko maza moyibi na fai na ndako ya kitoko mpo na miso me na kati toliaka mabe kotina ngai nayiba libanda soki ozo comprendre lelo na Congo nazoba na makambo soki kinga original mibali ozomona bango compétent mobali moko pamba mobala pamba zalaka te eza nde pasi ya vie etindaka moto abeta masolo azomona te mpo bowolola ye mobali nyonso aotambwa na nzela soki omoni makambo azokutana yango eleki fimbu na pasi Congo kobomba mwasi na mwana ofutela eza pesami n'importe qui te naloba no vérité okoloba français malonga na baanglais me mpo bomba mwasi inani okokoka te voyi okomona atanga te so babolole misani ya mike bocholaka wana abombi mpe mwasi 4 sa mwasi akende pourquoi kobomba libala na kotanga eza calcul différent mingi ya mabala tomoi na kisasa elati baalliance elingami na miso ya bato mpo na lokumu mais eza na structure ya libala te ndenge adamu na eva bayaka koma libala moto abimisi mbongo ekende okabana mobola abenga mwasi yaka tofanda bana 6 bakabanaka te naoloba na yo bariche badivorce mariage cher sala danger soki olobi riche odébordé riche ezalaka deja komba bato babanda kobonga nga mpa na nga kobonga eza deja soki odépendaka na bato te wana makoki moko ozopesa réseau bato ata misato bayaka kotala opo opesaka bango solution obandiki kiriche ebandi ti likolo wana bango nalobi place oyo bato bakadisqualifie oyo soki aleki na mwasi ocholi mpo balati mapapa vi na bango eza manka balalaka na esika mabe me okotala bakabwana te me bocholaka bango me bana bazokola soki otali mpe alliance alati ya mwasi te okotala mwasi yango tina te me azokangama na libala bokolongwa par rapport a mwasi ya moto mbongo akimi libala na jip eza nini esalaka bongo paster nde otuninga mpe nayebisi yo mpo oyebake bacritère eza différent mata na kamia kizaka oyo bakowolola yo oyebi kopusa yango malamu bato na miso bakochola mpo eleki malamu mokomisa yango na destination mpo oyebi yango malamu yabi te so na oloba bien ki omata na kamia ya sika oyo oyebi te tobetele maboko mpo eleki mbango manzoko babute ebele oyebi te kosala chaque sida liboso okopela oyo nalobi wana yango pour même ça RDC na biso landanga bien natamboli partout namoni kal numéro 1 yokanga kal numéro 1 ya mboka eza ngana yo naolobaki eloko yokanga très bien ntango ozolobaki bachange likolo makanisi ya malamu fe banda na se RDC ebebi depuis na source tozolanda milinga tokobela miso toluka koni ya milinga tobwaka mai mingi esila problème na RDC eza boye congolais ndenge azalaka awa susi na ye soki ameki okutana kopa mbongo etikalaka ye moko baninga bazwa te oyo nayebisi yo aza lokola formi te nayebisi yo dede congolais alingaka te soki ana mbongo na famille motu mosusu amata bakokoma de valeur na ye ekiti aza prêtre ye moko liboto batalaka ye bino so bozaka nsima na ye 3 congolais alingaka te moto aza na pasi aya kosauve avant l'air à danger congolais alingi danger ye bato bamoni ke akufi abebi yaye kozwa matanga charge
po ba mone prêtre mais na sima moweyo akufi na likambo etali ata $50 donc naloba no polele matanga 2500 akebimisa $3000 mais moto akufi likola $100 Kongola alingi asalisi fete abengisi bato ya misika baya kokamwa fete asalisi po bamone prêtre ke mbongo wana vasalisa fete soki azwaki baleki napesi bango 100 bobanda kodebrie oyo akokweya etalinga te bokende oluka vi nde babonga akolinga bato ya libanda bakamarade akabelaka bango ba $2000 mpo bakende na sango neke prêtre ye wana me baleki na ye propre soki bazoya afandisaka bango molongo akosaka kogangela bango kopesaka bango fufu na tike mpo bamona ye kaka ke yaya pende nde eumela naloba na yo pourquoi tozaka na mayele ata lokola basénégalais te sénégalais soki anyokama mokolo ya konginda soki ndeko na ye kolinga anyokama lokola ye te akopeya ye marchandise abi te ka bénéfice ya yo capital zongisa yo mpe ntango okozwa obandi ofungwami congolais te tina poto ke paste eza mosala na bino bareligie ya koteya bato eza mosala na bino te kobima libanda makambo tokosala kwa soki oyebaki te basala nzambe batiki yo na manka yo oza na kati to balikambo polele ongokima likambo eza mosala na biso alors eza mosala na biso ya koteya ya koloba na bato yango wana est-ce yo popesa mwana o conseil faut passer ya nana tshao maboko simo tshema na maboko bapaster baza na mission nzambe apesi bango mission basala ya nzambe eza kotsa mutu lola kobonga to kokweya etali paster te topesaka kokweya mpo kokoma difita baningi okosambela soki bia te mpo pasi elekimi mingi babengaka bino bobondela te babengaka bino boya koyoka mateya chaque fois mpe kembisa bino bokoma kondima eza makambo ya nzambe ya paster te kondima eza ya yo paster ndako te yo oyo ayebi soki oyoki oyoki bana nyonso bakende ekole bafuta baminerve babima bale premier bazo babiso tobima balesheke est ce que eza faute ya tata afuta minerve malamu ngai na boya kotanga na bima lesheke ou elema eya problème ya papa te maître ngani te nayebi yo polele kasi te mpo nayebi so claire kotiaka makambo a na b te yango moni okoki kobambela bato kozanga no kosika famille elingaki yo te nzoka nde courage okobimisa mpe na yo okangi maboko bokobima ntango obimi mpe kokoseli bandeko parceke otambolaki na bandeko kote oza na soki otamboli parto kobunga te mpo na kolukela lipanda obunga naolobela polele makambo tokomi nango awa fo oyeba oh l'air nini ngonga nini tozanga na sala nini journalier abomaka nzoto salaire ya bien te tous les journaliers baboma nzoto tous les journaliers bazwa mpe kimia oyo bapesa vi raison ngai nakozala journalier nake mosala bafutanga 2000 francs na journée nakonyokama na kolela me nakosala tout 2000 wana na bandokoluka ekonzo moko so nakoki kobomba 500 te 1500 te nabombaka ata 1000 naliaka 1000 ntango nandobomba 1000 to nakoki mpe 1000 teleki moke naliaka ata 1500 nabomba 500 nakotiela yango ata inane yokanga makolo nange eza nzambe apesa technique moko za 2000 francs ça m'a oublié mais technique faut expliquer rapide ba total la internet yango na oloba wana oya koyokanga kolingaka te mpo bonga fo bapesa fo na mutu oyo abandaka koluka ye moko azwaka fo mpa nani mpo apesa mpe baninga fo yeba kodécouvrir yo oyo oza mpo opesa vi raison ebele bakomi bato na vi ni aide ya moto apesa ata 100 francs aide na eza ndenge akende na kompani na telemati baboya ye lelo lobi ayekaka mondele atali te yokota akota musala na bato nyonso bakimaka mpo bafutaka mabe ayaki mpo na kofutama mabe te aye kolukela vi na ye fo andimi ase sakrifie ina na nyoka mama mpesaki ekonzo namona moto ake kompani babimisi na 3000 francs ntango abimi na poko aketya motambo mpo ayaya tikele fufu 3000 na ye bokokota malewa abisa mbongo ekonzo na kobongisela nga lobi naloba no polele ntango asali abwe papapapapapa ntango asali 6 mois inane kotala fone ekomi $30 napesi mokeka mpo bonéglige $30 wana mpa bato baotala yango babonga $30 nde nini wi olobi mpo komi nango ebele oyo abandaka vi soki azangi apui akotaka na makambo ase ebele bakongola kisasa baboya yango alingi akutama moko bomengo sasa na moto akopesa ye malotaka bamakama minene rêve akongolais beza poto aloba ndeko na nga bilenge avo reve poto eza nango mabe te eza bamboka nyonso reve nanu nini bana kosala mpo naluka ekonzo emata ntina koma na fon kokoma na niveau ya poto na bano polele zala na patience ya mai ya mbula oyo ya mvula oyo awuta na likolo akwei matanga basangani bakiti na terase ntango terase elingi ekauka aboya kokende soki wapi aboya kotika na terase soki akauki kosuka alandaka baninga nde baoke groupe natika na baninga ta alandi kote na okende ngai nakende amemani ti bamai ya matete pa mai ya njili fleuve na groupe ya mai wana aboya kopanzana
azaka na côté azanga na otaki na mvula na bataki na terrasse na kanga motema male malembe tia komo oseya wo abeti petolo ke na zama ya lokumu na côté ska moko oseya na mona mai munene vie eza patience maîtrise na yo pimela yo lelo pour récupérer yo lobi na nzoto moko nga na kolukela nga na zika internet pendant que nous sommes battus pantalon na boy na zika temi na bombi comme si na sala ki rien na ndimi na tamba na lipapa ba wolo nga garso asala kama zakane loko te zoba mais na chambongo ne konzo tango ko comme ebele na ziki na bite musala ona nyokwami na 4 ko na comme na fois $30 na banda copie yanga moko na ko raison ou bien na mando somba ba tricot na gambila na teka ou bien ba keti mi balemi sa tout pona tambo sana so bénéfice ou bien cabine téléphonique ou bien et loko pesi baninga maele yango wana ou bien neko la to pousse moto si maintenant comme na oyanga vie et apprentissage biso kutu to botama bana mike ba l'accepte so ko tambola tito koma loko tambola sa mama eba comment pona ko lukela o vie o bongo zo taila ka batu lokwa yondo za handicapé même handicapé ka tsaka velo na braza zo ta boutique na sala comment avec la mona batu ta commune sengo ba betele maboko moni mukilité yo tala ka mai kande akopesa vie reso sangi batu ebele na oba no polele ko talela ka posha muninga te okokwena na manka ko sungole lelo bokuna okokoma jaloux vie soko lukaka ta 100 fois ko tsa baninga kate po bima na kwena yo pourquoi l'église batu basaka na mbongo ba kwa kata te prière leki makasi minga ba bola PDG l'église a quoi été na délivrance na lo bano makambo so yo kinga ils sont mona cher l'église c'est très important pourquoi ba riche wa quoi ba mbongo kwa ya et puis na bano makambo so yo kinga comment mutata za voyu atanga te so ko komi na mbongo même batu batanga babanga ki makasi Fortuna. C'est un bon moto, tu vas en bongo. Babanga ka structure makambo za ngo poko sa ba resoto. Ko ya komi na mbongo za na privilège ko sa makambo tout. So ko ibakate. Ako bo misana bino to kuta bino so pa na ngana tama. Misana bino, ako pe ko sala makambo tout na kanai. Ako ko rompe ba juge. Ako sala bo, ako mina na lo bano polele. Et lo ko na so na lingaka mutu tu atika na ngo na mutu. Ko bongeza makasi te mais longwa na besoin primaire ya ko talela ba tuka pona lipata ya 100 francs. Olonga fufuna. Baza ko koma lobi folia pona ko lia fo luka pona ko luka fo ba place ni ko telemelela na roba na yo soko yo kinga na roba makamna facilité na terre pona ko chola te ko inate na lamusaka mutuke keba yonde kolo yo lobi na no yebite nzambe ayi makama bombi lobi lelo nabia koma batu mingi basambela kate bakene église te basokutana mapambo liko leka batu bazokende lo sambo ngai loko na yina na mona batu bachola mutu o azokoka te baboyi ko expliquer mais ba wololi mingi elekela kanga mutu faut m'expliquer yo soko yebi français bala ki so français po betela ngo tolo comment yebi français cholo yebi français te la soko la ki sia oyebate alors Congo soko yebi faut pimela baninga o linga bakamwa ka mo pomeli bango nzela kote bale kaka na lo bano vérité pourquoi na vie ozo mona sengo na esuka wana baninga ba welelama comment lingi soki yo tondi baninga balala nzalo mona ngo bien elekela kanga tina bomengo mutu na vini so ba pena mo ya vini na avenue wana ndako mo kurenza ngate ta kepa nanga soko lo ba bongo mabeza te c'est-à-dire batu nyoso baza na courant mais ndako na ye olobi bien azanga kate po a prévenir za na câble o achango privé aye mo banda kuna tikuna eloko lobisaka ye makoki ya oya zo pesa ifale soko yebi to ko banga ete makoki aluka de pasi ya ko luko apesa fi na raison de pesi bino ko banga boka ntoka likino na courant yango mo na fi na lobaka ngoko za ministre ngana beta ka copie na so na zoka $10 pia ngana so de fa baninga na mwasi olekinga na rien na zana valeur na pesa pia ngana raison yopo za na pesa raison tous les mudaso sala paro yela na mki ndo moni pesa soko zangi par même ko cha fufu na munoko ndo ko miko dépendre mabe oko tala nanga nzamba za maele yokanga bien eloko na beta sete na Congo eza boye botika ba pete ya lokumu botika masola makambo eleki fi na ona niveau longola misu na makambo ebeta ko motema okokoma na concurrence ko simba kisi zongisa misu na makambo salaka lula bomengo meloko za na ngote vanda nye kota nzoto na nzela o bomengo yaka na facilité na niveau kokuta yo pastor ngina relation kana mamozolo est-ce que vous remarquez peut-être nos jeunesse à Kinshasa jeunesse à Kinshasa mi pesi mingi na distraction du genre Paris foot toza wana na lobi na yo toza na makambo ba championnat européen yo kanga ali place au mabe pesa conseil OK pena mabe ba jeu ya Paris foot na ba winner na ba ngenge et ye kutu pe sunga ba jeune ba ko tenter ba ko betane kenge ba zo fond oyo ko pesa raison kende
yokanga bien naoloba no clair ebimi mabe mpo jambongo eza lisumu mena pe yo pasi eleki jambongo epiaka raison mpo sota bénéfice soki mpe ezalaki na misala bato bazoboya misala mpo na chaine yango bakete padi futa ekende eza mabe pasi eleki bayende kutu kopesa mwa kimia bato baluka baforce koma mundele auti mosika ye kopesa kutu baninga tanto pite koluka ta sans fe bima mais bino bakolo mbongo mpona kopesa ta compagnie ebimisa raison mpo baninga bazwa lipa bopia te koma moto ayibi mbongo na leta akebomba na poto ye afanda bazobenge millionnaire asombaka bandako akamwisa baninga oyo baza na bambeya banigeria baivoirien azwa mbongo atonga compagnie mpo apesa baninga misala me na mbongo na ye aboye fanda na banke atiango na mosala andimi bénéfice akabolaka na population na mpasi akabelaka bango akokoka te afungoli mosala mpo abenga bango baya kosala bazwaka mpe lipa bino bobomi mbongo na bapoto boolola bango ame bozoyiba bango faute ya jeunesse te tobetela bato maboko biso naoloba no polele kopesaka motu faute te soki makambo akutai nango te RDC tous les jeunes omoi na Congo yokelai mawa so omoni jeune fille azotambwisa manyoko aza na libala mbala azoboya ye te basali 5 ans ata balala na kitikwala banga mobali wana tozovivre lokola baorphelin depuis 4 ans mais ayekoli koluka atonda nazoloba no savufla te RDC eza mboka moko soki omoni moninga atali yo boye akourage pasi oyo toza nango na mitema okobetela nani soki olobi owololami mutu mosu atelemi alati elamba azoseka me 2 jours anzela azali nango soki ayebi soki opike crise me azotamba na courage ondire eloko eza te mpasi obeta yango kara ti ape ake esimbi te azozonga pokwa soki azoba te na kolalela wapi yango moni na yina moto omoni moto azolia eloko ata nini oliaka opwa na nini soki oza boye na koyino makasi nalingaka moto akritikaka motu te na makambo etali condition ya vie nalingaka moto amotivaka moninga ata moni mpasi te kanga motema ekosimba oyebi mpasi ya vie soki ozokritikaka bato soki oyebi vi ndenge eza te mon frère bato mingi ozobanga bango beteli maboko baleka na pasi moko soki otali okondima te vie eza sacrifice vie eza kanga motema vie eza lokola classe olingi otombola mosapi lere baninga bazosaka na boya kende otanga okobima lokola zoba ye asakanaka te kaka kotanga me nekole bakobango makasi azwa mayelo wa zoka atangaka mingi fo tombola misapi ebele yo olingi kobima te olingi nde bambiance okotika na rond point owana ozomona alekaka na coupe ozowola nzoka ndekendaka na bakompanie misala asese bimemamema ntango ozowolola ozokama makambo ozolota yende azosalama leki yo na eloko te yo oleke na kolata bilamba oleke na koyeba français na anglais oleke na bandako bolalaka ya kitoko yalalaka na kikuku me makambo ozolota na vie ye na avance koma moto afai na ndako ya kitoko balobaka français makasi aza na susi ya poto akenda te koma moto afai na ndako moko ya bikuku ezanga ntina bavineka bavoyage bimemamema okamakendaki angola braza pakoma poto koma ngai kutu naleke na nyonso nake poto te me yake akei courage français mpe ayebi te ndoko naloba no polele so oyoki nga original tokomi na lere oyo keba kontrole yo lokobo oza mibale bozokengela moko soko osakai na yo okokufa mpo bakoseli bale yo nzoka nde okoki kobomba yo te osede kadene sote naoloba no makambo mike bomba yo ata osambeli ti na sang soki olukaka te okosala babétise ebele okofingisa nzambe nzoka nde foti no te difficulté ezokoma makambo oyo soki mpenza obatelaka koluka na yo bien okofingisaka nzambe jamais nabonga te me nabetaka kope na bakompagnie nazwaka ya kolia na karton loka garçon ndenge apriaka tika sere oyo mponi atekisaka bagalete après prière mombongo ne galete aboya telemaka na mibali mpona kitoko akendaka bacoup d'état babimi na ye $5 abimi na mobali $5 oka kozala sembi moko eboka olongwa mwana abimi asanga tata oyo na bano polele na vi fo koyeba place otelemeli yango moni likambo etali koluka soko otiela yango soni même deposa ya nzambe foti na ye te yo moko boyeli yo yango osangisi yo yango moninga défi numéro 1 ba challenge article 1 bar 02 natalaka moi te natalaka trajet te natalaka nde mbongo eza wapi nga soko zo comprendre naloba na polele tala yeba mutuko distance etali yo te nayebi na yo ngoko olongola nga mbinza tiki ngasani na suka meme leka aéroport makolo tokotambola so nabikaki na suki kobimisa ta $10 ndenge naza challenger likama mbongo nde vie soko ozwi soki kope ya te emelama soki omoni fungwama keba na moto ake kope azwi mbongo obengi elobi oyo nalembi na pema nazela jeudi mpo mbongo wana esila goigoy ana konta bato kozwa te bato kozwa eza soki oki ozwi melama lamuka lobi loko otiaki mbongo na kesi te
La mouka kutu 5 heures, mouton kutu bokino baba. Eh, yo pe ataba lekisaka 5 heures. Ya bisa été, l'air na biso kokito fanda ki na gisasa tonyo koma kitro. L'air chance ko sombongo ye to katela ngo corner. Master mo waza azola na hayo mingi. Michel Vaudou, alors besi do kutani na yo. Pour expliquer pourquoi chaque fois le challenger. Mais bon ça facile. Challenger les gens mouton zo bonga ma pas boto la ceinture ça pas champion. Alors vie na yo nangezo simba te, il faut préparer ma case pour boto la ceinture la vinde bange ba so kimia. Comment na oyena tela baninga ba se perdre na finga na fanda kwa bololé. Non? Ndeko na ba no polele. Na internaute avec pasteur John Ezabaka. Na moni ba petia mike ba ekoli boko busa mituka na boto école. Osomo na mwana za ko se sacrifier kana 5 litres. Boto école, otali kamé ba je kolisi na ba terre kizaka. Soko bitoko bolole bolole, yesu sine karwana te. Souci n'est qu'à maîtriser volane ba ko tcha ba vitesse pour na ko tana place na ko mape chofa. Oh mona mo comme ça masa mwa na moto era kidiba ba na 1 litre pesier. Ba tche di bosolo ko la bébé. Muninga mukolo ba tche di bosolo ko bébé ba tche di ko la moto. Komanda so ko la malembe tanga ko la ka pas un mois ba ko ba masa na terre ba ko wela ba clia. Challenge na vie. Na ebisa yo. Mais yo fandi o tala ka filo ko neti bale e kaboli bino boato ezangi. Pour ça, il y a des kilo. Polele, tala. On dit mangate. Fidèle internaute, pasteur John Amela virus yako. Yokanga. Virus nanga eza soki na monicop. Tika. Na le karata mu pepe namba. Il faut bien. Compagnie de sala tende osabu. Nga tous les copes ya permis. À part le sous mon carte. Tout est permis. Toi, tout. Ni to salibu car moye na loso auto déchargement. Na yo ko banda na déchargement qui portait au côté le na lo bana yo na sala ngo pe na sala. Na challenger tout fait na sukola ba car na ngola o na futela na ngoti na koma na fomo ya $1000. Na ko suka mituka. Na koma na côté na ba wolola ngana ba fio na ba biye o penda la zaire so. Misu ba bi mais garçon ya pembo est-ce que ça va soda kalate? Akima yo makuna te comment gêner ko le commissaire mabe ah or on a puité na pays on zana ndeko cop ni ko sa malonga faut que le kana banzela wa na mitika kaka ba fio na suka ba koma kibasi na biso mbongo changer makamba na lo bana yo na mbongo wana misala na mataka biso mimanga ti Luanda les toketi ba soyo na zubisi na matiti to komina ba Rio Ave so Rio dan nini Rio Loge. Mais que mon ami mabanga moko bo ndire sala bo so sakani kote bangola kuna ko pokoma na Rio Loge. Mabanga mo betanga maso inde ni tout. Moni nana ebanya na kata ka to sko mituka. Na matiro kwa mokonzi na mbwengi. Kote to zo kende na bato kutu batanga bo mona ke bato batanga me bazolu na makamana osana nzela ya kolia to kana masanga mo kutu na futre pe na baksele ndambo atike Didier. Na tike na Luanda teka na wenza kikolo. Vous comprenez? Pour sentir que fils oza courageux au recépel quoi ministre babina ngola benga mukongoli bayati pour misala tout sala mukongoli baye lemba to banda musala 6h 5h30 to kende pa iso za tourna ote ba 6h boulot ndo sila 18h ngana so komisa ngo ti 23h mukongoli baya na sombela ngo projet pour no so ba car na ebisio ba compagnie ngo moni pe rapide papa na kanse mbongo ebele na yako ziba ke awa tata mama musala sa musala mbongo ezate so za na mbongo te ba ko cholo partout so za na mbongo camarade liboso ye muto ko ye ba ote so ko la tieka mbongo ke ndiko place ni so pa bi ke sa na mbongo ndo mo place na loi vie yango wana yango moni nga bango ba yibaki te na tika bango kuna tire so na bete tur bazaka place baza ba compagnie na tire te yebela na tire boko banda cop bino nyonso na mona muto ay cop ana chando te ba ninga bazala ba marchandise ça quoi manager et là ko 10 000 francs ya ke baksa 12 000 passe de 2 000 quoi ça mutazama pa 11 000 na ba 1000 azozo ba pesa ke cop ba mona ke lokwa pamba pa sanga chando mais maela zaki nango na suka koma prêtre ko ke to sana ba marchandise wa marchandise ka teka ke tanto ba benana mais ya zaka papa le lokoma prêtre comment mutazanga chando apile ba zaka na chando na mbongo technique boye bibale bozangi en placement za fouteur ya bien placement biter secret ya vie mabe na bino
botiaka vi na spectacle olingi obetre bato makambo ezalaka kala ntango ozalaka nango or okweya soko olandi makambo na mingi na monoko ekopesa osoni ma okende kopa mike eza te longola balokumaka la bwaka si na kweya ngai eyo ekela masika fona banda visi sika kopi nyonso nakokutanga fona sa na sala okama te ngai eyo ngai oyebaka ye akweya na bandi visi sika soki naoki soni okopesa ngai nini eza facile. Oh papa sera député kala. Na yebisi yo wana ekotaka kutunga te. Nga virus 1 ata na lingaka mwasi awa kote na koya so ikope pa na bango conteneur na kitsa. Kana lupanga na koya. Nga na kitsa ba conteneur na Victoire kote Saint Joseph na Masananga. Masananga zati lelo. Ye pas za courage netinga. Ye pe Simba. So tali pa ne ba RAF 4 tandama ta na ringa peya. Akoma pe mutu courage futaka. Ye pe il est trop kwanga. Na ba na polele. Challenger tout fait. Foye bakwata. Pasteur, vous avez illettré. Naka illettré. Bon ngana tanga. Ngana tanga te, ngana boya chiki depuis kala. Challenger tout fait. Oyo tiafika nya yo, webi mboko to ya yo. Yo ma bagage intellectuel na kopa lisasa. Bato français nde batondisi bana na kisasa sa misala. Bato français. Na bisala. La plupart ya bato batanga te. Atalaka lokwa za na métier te, métier na iku courage. Yango moni so moni voyou. Il est très sans chic. Ana aja oluka kanga maboko, vérifiez bien. Aza normal to be ba baby saye na ba no polele ou bien ami yebité akomane ti liboma sa simba kisi pour tous les moutons à rata banzela ba kopa ba misala ba kotanga asi rattrapar na ba kopa courage nzoto depuis akembo na ba no polele mais comment est-ce que yo tanga te oboya ba kop okanga maboko sozo c'est l'année à venir obima tata bisenga senga na balabala talaka na ba 55 à 60 to ko fandela ba ninga na ndako so ikopine beba kanza mutayinie mutafrene yo soko za ko zanga kopa mutebe ba te mutamisala mulili yo ya kier to bimakando bo 55 na ndako batu ba kondo yo na alo bana yo kendo fandela mutu ayo ko atate abeta ka kopa ena lokele ke sengo te ofandisi mutu mokata za mukolo mermo kama ko mbimbi andako yo mutapesi mbongo bofana boko bete tout bebana bakomina ba bombo o servo sentir que a contribuer aka azangi ne pas ko foutre mais pona ko zoma boko pete aza na loba na yo ke bana mwana oyo afandi na tata sala ka rien aboya ko bima fa na tata susine ka tata kufa bonga teka kopanga fo bana donc moni so za tata ngo mela kisi so bela mwana na ilo kisi ko mela te benga bato ngabo mangamba mbangu mwana mabe assassin pas kende poto. Ah, non, nous pas 1000 fois au côté, bon, on a pas trop dîner à Mungu, on a tout, oui. Na bana yo. Donc, tu es belle, kende poto babonga. Kende poto, mon abajane, garçon, na courage, na carte, na mikanda poto, pesa, bon, me bagoy goy. Bah, c'est belle, hein. Asa résident, mais coopérative. Ya. Na yo bisa yo. Ko luka eza courage. On là, les bons, ayoko latin. Ya, ko luka eza courage. Na yo ba petit, oh, chez bango, baliaka, bien, ma banda, kopondre, baliaka te. Otu na pecho bazabie pana bango bimilaka ni makila wana ezotindika ye mutu muso mona penda bana difficulté makasi même ye moko pa misombela pantalon passe mais kope zo leke na miso ta monika kilo ndena tunaka oya goigoi pela makanisi na ebitani na koloba na ebite ngelo kana kota ngate ah yona ba toujours nzambe nanga merci okabelanga courage moko azwa lokumu na ko sauter. Il fallait qu'il y ait Simba. Parce que sans qu'on flatte, Maté Anayo est édifié par gêne, la musique par gêne. En tout cas, Kinshasa, il y a Kala avant, Kinshasa Oyo Zali. Bagoigo, Bazulu, Malim. Il suffit que tu fasses un Maté Kaka. Et puis, si vous avez un Maté pratique, Oyo qui a salé les Simbi. Il y a Maté à projeter. Il y a un picoté. Et ça, il y a Yonde Kolo, Yo Tambolana, Yo Sunga, Yo Kodisa, Yo. Et c'est facile. Na ba no polele kolo mukila to sambela kate akopimela ko bonga te soko luki e ata pirate me keke luka fona tika po eza lwa na tinga mtu na sala bongo oya bimi fo mona lipa
yo boy ko bimo kangi maboko miko tina prière lipe ko ya wapi ata anjaye akotikelo wapi nzete boy ko ningana na yebisi yo ke passe ya pays et kangi na banzete comme le quoi bikeko et puis problème nangeza boy so landi TV maman na distraction TV yaya na ebite na loba nini na olo na bino ni flatterie ba clip asika etoni na TV clip ozo sala za camarade neti yo akoti sinzo tonena na musique yo bando kumisa Mbappé okumisa ka chembiane bateki Mbappé na mercato bakenaki bango na Messi leki na okutu leki na yo boye mukili moko yo komi manager ya petit wana ofanda ko landela ye équipe bato eza na 8000 km oyo kutu ya bino moko kendaka ta match te awa mozo bani biso na ba dirigeant to yo kali to benga na entraîneur na janvier na lo bano polele ko to benga la Guardiola to benga na janvier comment de fête sali 4 fatanga kutu na siriki kutu na komaki yoka na komaki penalty na tindi o mateke mutabeli bo masa simba kisi o mana ke mutabandi banerisi sika bato aboy na Congo tala na walo bana yo so yo kinga na vanda na taliti na bia bato ebele baye na place à ma banki fallait ma banki baya bato bilbo ke ma banki boye na place à ma banki na walo bana yo okotika londi mangate te to ndima na walo bana original version mukile kokoma yo kilo soko yebi ko bimisa ta kopa sans fraté kende cop luka o tala bima piaka na terrain o se sentir à l'aise maka tu ba wololo bimina de fête o sentir que na kende kinde na suite que o bouger te o fandi mo wi o finga pe pays o kende cop ni ba boyo nanga bien o yebi que soko ke cop o luke simbite eza yo suite tkeli nzambe nyongo nzamba ko sala tout atindi ko na côté moko kuta na cop wabi ke loi ya vie onga moko na cha soko bimi fo luka a luki azuite tanga songi mia te avola la le to ilobite na tongo cop ko kuto okuta na cop moko benandiro zo kende kuto pani nzamba rembourser mo ke église te par rapport à muta prier mingi apese lipate mayoki do sambo de mingi o sambelinga moza goy nzoto na peso po komisa ngolobi po komisa fo lesa au privé que nous lukela ngo polia mozo singa na pambola yo siko atana tini mapamboli tina na yo ni nini na même pour comprendre makamna loba ndebe erreur bozana ngo grave na batei ba koti bino kikumbe mabonde lisa boluka arracher mapamboli na yo na botoli obotoli nani akangela ki yo po bapimela yo omoto zo sabouré zango na bano polele senga lipamboli ponane senga quantité mbongo ko senga hein bino ya kwani bosa bandimi boyeko même ateba senga na tonga ndaka makanisi na ko tonga ngome na mai kenge po eza mukinza ngate na mawa parce que jeune fille be bazemi Android ba jeune fille ba oso ba zemi kana ba difficulté nyoso na oloba na tanga ka mobile po mobile numéro 1 o ayaka mukila va moi si basi pe bana baka oyo o ba texte galette ba so se malungete ba fio ba yoka mama na bango ba sala ba couper couture ba koma lelo ko so moi 100 francs oyebi ke mwana mwasi o a défi sa kasala kama musana ba comprendre ba ba kenda na ba mesh ko sala so ko tel pe mobile papa mba ko se za passe yimo de miso la mbongo ko se nani akoluka mobile alinge na vérité po bazala lesi fine bango mata moi je alukaka te misuka na bapali para talité fatali novelas tali théâtre motema ko make moto e muninga sana Android na uzola wapi amona mobala mela bière te akati mutu yosa mela masanga seka sana na mbongo nde bakenda ko mitika bazo bazemi ofele tala bana bazemi makosi bana bazemi ya mbongo eza kwa machine bimisi ba futi tala mwana kwa futi oyo ngonga o mutu nalo bana yo zo mwana za mukeme badon lokwa nganga mwana temi lokwa ya likambu mwana muke azolingisa muti lokwa yebi makambo mingi leki na famille maesika mwana ninyo yebi famille ini
bana boyaka na bango bino na bana famille boye mwana ene elongi batali banda koma boza baluba mwana ene elongi moko ya batandu na loba on a sekina en tout cas la pasteur John est à la raboye nazo ebisa yo c'est quand tous ont maté à même moment profiter un peu sa mbote na 4 sole na mala juma libanga mutu pa chezemi ozomona ye makambu mabe comment socheka mwasi semi po kabela ta 1000 komi passe konyokola mwasi yo pe mwasi ozomona ke mobali moko manevre muninga melisho na bara sombi 3 buto tuna ke to kopera wapi bon so basi moko et puis na mibala on peut batira sur l'autorité so bika penga numéro apesi numéro to kutana wapi mobala ko ekane kale kala ba ko fana so mobala sombi 4 buto monika monsieur yindi ye moko mutuna lipeka e luko hotel changaje para mim c'est vraiment facile kasi yo ya maté ya pete ya mama mto mpe pete na lumina yo mboko yo na mawa maté ya pete et comme si mama mto pete ozo mona famille en tout cas bo changer deonanga bo banga ba charge ba jeune bo bali na nute ava bo luka basi bo cha matoi bo bananu baluka ka mbongo ndenge nini ya to calmer difficulté to na famille ba bola to kanga nanu singa ki bobole pe matolukela ndenge to mata o uti na famille ba bola papa na mama ba kolisa na pasi o komi mutuka na mawanzambi yo moko se ba ke ti okola na famille no mela miliki malonga te poko na ndengo za pona yo moko pesa fisco kaka te na ke mandenga na kola ki te na luka fina pesa na no reso fa na bala te $5 $10 bambongo pe utaki poto ba kabeli bino na ndeko moko pe ya musika bo kaboli 15 o roba ndeko tala o abasala kabina sala nini o atekaka na zandu batombola banda wapi yo te ba moko na bar o mona mwana masi yaka litoi so 1000 fa crédit o benganga bokutani o bande luka seni yo moko nanu ebi ko luka copie ko pesa $5 na nzoto na ote o ke luka engagement azemi na muto ko engagement o ele kiyo na yo kilo soki makambo bebi eza famille na mvutema yo na ote bino original ona loba na prévenir yo polo boko na mbeba te okomona kisasa ngai ba batindaka yo ba kololo na pembeni sa oyeba okotenga mambango etali kitalata lo boyo yo menzo keza yo oui zangai te ba changer nganga député afi nzana nukusele ki makaso kangiri ko febega okanga bongo po lenge tika ezani na nzaso kangiri ko fesimba te esimba te esa ko ezoboya frère mia soke le ki sozo sola na mutu foli ko simba 1000 ya appuyer ndoko kwea echa ba misu fetiche le rinyos pasa yo moni ma na vina yo ha na je so ba shema ene mokate musu na buti soko lali ko ngo ba mingi te okanga maloko kende afesi saka vola la tosa na posa mai te mais la pena mai o soko so ba lukele la kwa bidon kukudu songo ba kukudu mo senti que na bombi penda kisasa bomilukela makambo bino moko bozo tia vikaka bozo mema vina bino na lisuma pe boko sela mfutema na bano polele ba jeune belé ba zangi maele na basi mibali mwana mwasi kutu pasi sokele kia kabaka nzoto yo kaba nini erreur ya basi ezakata po bayi bakate esa ko baki mobalo azana mbongo malonga to aza aventurier pour ça la xika $20 c'est que zimbo zo ane mbongo moko teki faire chez bino balinga pe mibala ba courage te yaka na moto telemisa benga ko zo l'excellent l'air aux aventuriers balinga to batali fait théâtre atali novelas allez ando comparer atali film américain ngi mobile ya olinga mobala za lokwa neti amona ki na film ba balingi bongo yaka na pantalon kitisa le baba français moko mibale misatu no ba momo anglais kama ka my god wata ko mona boy na zipenda muto ya malonga na je biso polele yo kanga orake ndo tuna chez bango ki na si mobala banda na ba camarade so ba camarade babi mobala ngo za bien ariye pe alingio maka alingo fonction ba camarade so ba camarade ya penda bien te awangi bana kala banu tuna mama ba parents bana kala batuna ngande mama na zifia se moko tala et puis na se bisayo ngai ba fia lelo o mone longi timide na za mibali 4 yo zo mone mwana mukene longi nzoka ndale ki mama na bino na makambo asala bazo kutana bambeba ndeni cheni fio pene di bale komi eboy ba mi yebi
naoloba na yo comme soki mobali alingi esima fakima na ndako za mwana na ndako na bango za mwana na balabala kuna kuma pe mama na ndenge na ye nalobi nde boye mama oyo abota ye ayebi makambo mwa ebele mpo na expérience akoko ya kokola mais ye aza na age moko ya 20 ans makambo asala déjà oyo eleki mama na bango na age ya 50 asala ete soki ozo comprendre mpo oyebake bafille mingi ya lelo basuna nde ozokanisa te do bafille moko babrile betape talaka mwana moke chez bango baliaka mabe ana moto afutaki minerval te maza na iphone soki nini iphone 13 soki 13 azweli wapi nana asombeli ye bape na ndeko na poto te fo yeba mama te kaka fufu yango nalobi okotuna te point d'interrogation vina na ye tanto alokotaki wana ye problème nange eza boye problème nange eza ke omoni makambo tozoluka kolulaka lokumu te soki oyebi nzela oyo epesaka mbongo eza te luka nde nzela oyo mbongo ebimaka otiela yango ekonzo nsima otala nzela na lokumu je te dis avec amour soki olandi ke osimbaka makambo olingi makambo ya minene na monoko okoboyaka misala miki epesaka mbongo okolingi obanda oprile betape okatela vie cordo okomema mwana 5 000 $. mote bakomaka bazoka 5 000 wapi bazoka 1 000 $ wapi ti bakomema na place okenda obeba soki oza na posa makambo wana oza motema moto koumela te soki apembe okomona te landa makambo eza na niveau vi na yo nga mpo esima nakende wapi kopini eza 5 $, 20 $, 30 pampa ekenge ndoko remarke sikoyo a partir da wana to bandoso ekonzo okoremarke efe ya kobombaka mbongo soki ozotalaki ekonzo komi 30 000 50 000 100 000 okoremarke meme kolia na balabala pece echange olongwe na biloko asese batia sinde bando boya yo olongwe na bamapa okokomi na bamapa moto okoti na bagato obandi kopona partir ya mbongo ndenge eza na kesi soki otali ya pece echange kilokoso ozalaki nango osengaka bana mike ya lopango babombo babiski banguba ekimi kiya ye ezongisa o ntango okomi lokola étudiant bolongo wana nalingi biso bawa te mpo nini budget eza na ndako leni soki na kolambisa nalambisi kilo ebandi koya balengelaka bana mpo mama na bango osili moyaka to likuti nazoyebisa yo okoremarke oyo na ndako mpe balambi biloko babi fufo ndenge bimeli mwindu ntango otali be te par nanga bola te bopesa bango te bato te bakomotala te kiya ye ebandi kozonga respect ezongi naoloba na pourquoi misala osalaka ya ntina te me konzone bando okomisa okwa député nabi te so naloba nini ntango okoma na bafo ba 200 000 300 000 omona te kopo nasala yango mingi na kati nafungola boutique to voyage vie bandi omata kaka bo bawololaki osaka misala asali te bakotika na français na anglais na bakwa quartier naoloba na bino tolia pete original na église bakoteyo boye te bakoteyo kaka prier nyonso nzambe atie eza priere te ya na lere ya priere na lere nzoto esengi fo luka église moko te okende na mokili oprie otondisa olia balobi ya mer otondi okozonga na nzala soki osakani okufi na poko okota nde lola me mokili eboyi mpo okoki awa te naoloba no polele yeba nayela nini neti nga nazalaka na soni ya koluka te nazongela yango ata 100 million fois nakoyokaka vi na nga soni te mpo na makambo etali nga nakolukelaka nga bowolola me nasentir ke nga nabombi nga nasimbisana ninga mpo kanga kilo koma kotambola na nge beso libaku ese ntango natamboyi na moi natamboyi na yo nalati lipapa kokata na olateli nga e alors koma likambo na nge ezopesa opasi mpo toza quartier moko kopi na nga nasalaka soki omoni nga na nyokwamaka kabela nga opiaka nga te mowololaka nga ya yo na nga nini nde bato eza na kisasa kovanda na komini mosusu soki ofandi ekomeli ngambo na kotonga obima ntongo obimeli nini ozonga mpoka bawololi kaba mpe bokabaka te bino mpe bobongaka te kaka kotyola bato na soki otali bango bakatela vi ndelo komisi basa bakamarade ya nzambe nga na kobongaka na 40 à 35 omona nga prêtre ya pete chapeau kibompaka ekosa motu te ate okati kofona mandefu okonuna ate obombisi kia pembe na yombo ya mwindu matame ekodesine age ekofunda aloba no polele saka na ville elo mpo eza jeune ozomela ko obonga wamona moke okoma na ere moko partout okende bakoma oka moto atamboye na solanie so bamoni baokinkele lokoso aye onaloba no polele premier jour bakopesa okiti deuxième jour okomi nani aza walukela noko kiti o troisième jour omona ebwepo nga na nyi na bima olobi nini o tomoni yo mingi toba e tala
Après ça, schéma. Le camarade a joué à fête au classé. Donc, on a un secret professionnel. Yé bako pesa yo vérité ya kobomba yo. Ndeko nanga, moi soke bimi la musa makanisi nyonso ko luka. Conseil gratuit. Koti ke la moi tante le kapamba. Ou bien tanga, ou bien kende ko luka, ou bien kende na loba na yo. Bima pia kana kopi na yo. O réussir pour koti nza menyo na luka ki na suite. Ya. Na ebite hein. Mabe ko la pungi. Tongo itana yekala. Pongi eza nango mabete. Et na bakop musuba la mukaka. Tongo na bakop musuba ki na kabutu. Chaque salaka na place qui na zoka 100 francs au suki. Ça na qualification lo comme baby que ceux qui nganda za ba yemta sala kango. Na mona ba yedi mécanicien ngulaka ba luka esimba. Na mona mutu moka atelier métier peintre kinga wapi yeyo ko payer. Ndeko ko fana kisasa te sa métier. Ça ta porter na barabis. O ki tsaba ndunda ba momo ki tsaba place moto kendaka te. Et un métier. Ah, yo kenda côté moto et côté. 500 sur ça 10 tours moi 5000. Bah c'est que mettons OK olambisi et konzo koti 3000. Lobi na tongo lamuki 2 tours ça va. Zo bazate et loko so bo mabiso to lingi dépense ça entre côté belé. Or ngana me manga c'est lo calcul nanga. Comment na za na 5 litres na kende ti ba kasangulu be ba koleka loko so ngandengeni. Comment ça n'a pas de comme Makambele qui est miné dans moto côte ça peut ça Makamba mono. Comment bolingi ba lokumo ba mettre bino maboke ti camion na danger lobby. Makambo zo luka. Ngana ko sala ngota. Jamais. Fidèle internaute to tsigali kidi ba koyoka pasta to mesay na eboye. Toujours seka trop de gaieté dans maloba na mais en réalité et ça c'est toute une prédication de bénéficiaire en na ba église côté to kendara. Yokolo yo boti mwana soki ndosimbisa bana batu misusu pe bana na bango mais yo sana kisasa okima loko kenda voyage oro kende pe oluka ko récupérer mwana okende okanga maboko fanda loko mutu monga kenda mita sa ba siffler kaka masolo ya bombela nga mwana ti ya nga batela nga mwana est-ce que wana frenda fille to kuma pe kopesa bandoyi intérêt est-ce que makamba boye penza nzambe asala mukili akotina mapango ena nzela na yo ndeko nga tolo baka pe vérité ko ya ndoyi nanga passer comme ça folo va foza kana soni fotela ko na osala ça normal ndeko nanga te soma po na kende kama luku ata na 10000 sona pe na bi 10000 on peut pia kaza 10000 te 10000 ya luka na bana ba 8 ans 10 ans ba komi na mayele ba papa ba kufi te to lukela vi biso moko bana bazo tambola tongo na ba nzela ko lokota ka manzanza ba tia na sache ba sa obiango ba ke ko peser moi na muki à 8 à 10 ans aïba ko vie engagement mais nga mukolo na fandi na talaka mukolo na licence na moi ça me ça alo bana mina makambo ko ndimanga lelo te na obi malikuwa na so betso libaku un jour on va pas station na yokaka ye trop tard je te dis bima mo zangi mo kele lité ou bien bima mo kele mo zangi te 500 nyos bo se kanga pona soma mutuka te bo se kanga pona zanga mbongo ko soma bilamba malonga mais na bomba ka nzoto nga na mbongo nga na kutana kate ya tombola na lati na futela na komina malonga te pona leka biti mesaka kisasa na futela ka partout na ndaka kikuku mesaka ndao na lala na kitiko le saka pepelo kwa mbetu na zana mwasi na zana ya tato balanda ya kato fanda mais na linge na bolingo ko leka te ya film novelas na zana bano bazokola te ba melami likite mais soko tomboli bango kiloko ya saka sima pona biko tenga wenze na stratégie bana kola mala bakenda ke kola malonga te mais kola bakenda ko tanga kama ba kola implicite ata ba fanda ka nebonga na bano ba polele olingo keneni olingi na kumisa yo lingo beta to na nini comment ça engagement moi si na bana mokenda na bar lokwa célibataire moza pe na musala malonga to soka mbongo chaque mois via ko tâtonner o tshaka masoko na bar po betelo ko maboko mais venir bana mulili soko zengo kangela ko masoko ka chauffeur na fola otina masa sala kindumba soko yo kinga no te original même moi ça ça kindumba ça oyeba to la saka alliance comme bala fantirier o maka na quartier bofandi ozo bokutia na secret otira imbonga pondo chelo lipeka njoko mobala pembe na boutique comme tipi na ye faute na été difficulté nani akufa na place bato ba hotel yo sakana omboka na pesa ba piste so kuti lipapo osepela na kaka ya autre mobile kuta piake so kuti mwasi na lipeka so li corona tuna to zeli kuta ko sepela o sauver munenge koma loka matiti ikola matembe akuta so sa kotuna
Na bana makama mike hein. Yebite soko ozangele kimi ko contrôler bana nda goûter pour pesa bango ri ko contrôler bango nani? Ko contrôler. Soki bana ko contrôler te bongo mwasi. Po bano ya yoko kite bongo mwasi bokuta libanda. Ya omoni boma nzoto na ko liesa mwasi bien. Kozala mobali moko te soko 100 000 pesi mwasi 30 000, 70 000 robomba pona venir à lobi okyo ko saba aventure. Oro sana mutako kabelo te soko komi piaka. Bala soba. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Étoile Centrale Télévision. Fidèle internaute, la pasteur John Ezalaraboui, quand nous avons tantôt. Trop de prédications, en même temps un peu de gaieté, et nous sommes à malam mingi. On a profité alors de l'occasion, on a fait ça. On a commis piaka, si matam, on dirait pine, si mon pépé. Nous sommes au monde, on a dit quoi, baba bunginze là. Faut qu'on voyage. Et puis quand c'est là, mais faut que. Alors, on a mon bon, on a ma canisse, comme une 50 qui ça simba. Et puis c'est ça qui est vachement ça qui m'a retenu comme idée. Ok, c'est comme 4. Et ça a un bon goût. Bololé, si ça fait $1, barré. Bololé. Soko sungi ba goigoy ya boy, même nzamba ko pimelo mapamboli. Na oloba ba clair. Nzamba ko lingo sunga muto azana souci fine etelema. Soko zo pesa ka ba basala ka rien, même nzamba ko tala tin. Na place pour répondre retardement, yonde mnazo kangilo pour sunga ba. Je te dis, sunga o soka jua kia zoka soni pa ko senga deux fois, même ki mbongo za pa pasi. Na oloba no makambo so kingo original. Tala, na o flatter yo te. Na oloba no clair. Valeur ya vie. To répéter que moko chaque jour. Tongo ti poko ça ke loko moko. Banda mukile sale ma tongo poko. Biso to bambela ngo mikolo. To kola kana sa moyo e ba rabiso peka ka pe nuni sa rabiso lembisi biso timbanzela zonga. Yo mona bateke mwana soka za sika tale 4-6 ans. A okola na misu na yo. Mais tala muto asa kolondira kola kate. Kokola ne komi na kacha mikuwa na pose bandole. Matame bando boyelo elongi. Zamba pambo. Merci beaucoup pasteur, merci. Merci, vous avez été très nombreux à Hollande. Vous continuez à s'abonner massivement à la chaîne Étoile Centrale FM. Étoile Centrale Télévision plutôt. On a plus de mal à Hussein, mal à Ousmane le mystérieux, Freddy et Nzolo. Internet, nous avons l'occasion à Hollande. En tout cas, nous lentement et sûrement vers la fin de cette belle émission. Pasteur John, tu retenir c'est vrai, les jeunes, ils adhéré à ma canisse. Ngai bo retenir ka onyo sona lobo yo kanga kanga oyo komona malamu salela ibaka ke yona yo bozami bale boto bundela moko obimisi yo mabe azangisi yo lipa kufisi yo noki obimisi yo bien o sacrifier yo pona ko boya ko pesa o kimia obimisi yo na moyi mbana mbala po bombela oyo tango ko makoko ko sepena ndeko bomaki nzato na moyi pesa yo kimia ndeya. Donc to retenir prédication ou to meseni ko yo c'est vrai, mais il y a des salles qui go éliminé, il y a des salles de dépendance. Les jeunes sont libres dans l'esprit. Tout le temps, les dirigeants, les Congo, les dirigeants, les dirigés. Pasteur a dit que faut que les gens soient à l'école, faut que les gens même soient pour l'humanité. Au monde congolais, ils ont l'art, mais pour ça, ils sont la prêtre et les libota, ils sont dépendants. Ceux qui sont pour en réalité, ceux qui sont là, West Af, ceux qui sont là, Chinois, Rondi, Mazum, Ninga, na conteneur, na Congo. Basali boutique moko. Basali boutique moko, azu ya tie Ninga na yazala, même ça azana fonte. Mais azo foot azo en charge, azo foot azo bombela, azo ça la petite économie. Après un temps, on peut ça mbongo oyo pas créer activité. Mais na Congo to éviter, même ba Congolais à diaspora. Les Congolais en Mboka, on dirait que vacciner Rabiso Mouté Mamabi. On ne sait pas savoir, nous avons salaki, nous avons Yakatine à Libanda, Koyoka nous a raté. En France, nous avons Boyoka raté. Au Belgique, Bayoka raté. Il y a Suisse, Bayoka raté. Il y a États-Unis, Bayoka raté. Ah, on a Mboka de même. Tous les raté qu'on dit maintenant. Le pasteur Ming, il va combattre derrière yo. Protestants qui Moussa Lozo les évangiles pour Bayoka Kayo verset Bible té aux autres Bakara Makambu Yo Moko. Pour na bango aux la pasteur. Il faut que le Mathieu Lobaki, il faut que le Jean Lobaki, il faut que le Philippe Lobaki Nzoka, tant que Philippe existe, qui la réalité où ils ont quitté. Mais Mathieu et Pasteur John, ils ont cadré dans la réalité où les Congolais vivent au quotidien. C'est pourquoi ça vaut la peine, biso batoyo Pasteur John, tout accompagner, c'est-à-dire tout soutenir. C'est la façon de soutenir les amis. Ma prédication, on doit partager.
Congo eza na bakoin mosusu télévision eza te. Congo eza na bakoin mosusu internet eza te. Mais soki ozwi occasion ozwa baprédication pasteur John ata na flash disk ata na carte mémoire ekóma na bongandanga ekóma na basakusu ekóma na nganda jika ekóma na isangi ekóma partout mateya oyo congolais aza nango besoin eza ya koteya nano paradis te parce que visa ya paradis bazwaka yango na mabele moto akoluka visa ya paradis te en étant en famille moto alie te ozoteya ye bokonzi ya likolo moto aza na makasi aza na mosala te oteya bokonzi ya likolo eloko ya koteya moto lelo eza kolakisa ye koma kozwa lipa koma kozwa fufu na ye soki moto akomi na autonomie ya komileisa okoyebisa sikoyo toluka bokonzi ya lola aluki yango na kimia alie place ya oteyanga bokonzi ya lola naza na nzala ekota awa ebimi kotoyo. Oui, merci pasteur John bakordaki biso vraiment ntango mpona koshite te mpona koshite kaka bambote na ngai eza ebele esukisi wana vraiment ndenge olobi okomplete ebele oyebi okomplete ebele ye moko napesi kaka na ndeko na ngai Prince Parc des Princes Parc de Prince oyo eza na Chikapa Parc des Princes ye moko ndeko Joël Simba batika yo vraiment Parc des Princes yo oyebi personne pourquoi mikili propre kitoko base na Chikapa kaka na Chikapa na Chikapa eza côté à stade côté inde 3 ya Kasavu côté inde 3 Parc des Princes ya moko Joël Simba président Joël Simba kitoko makasi base vraiment tola fête yango yo bon continuer bon liker bon s'abonner à la chaîne Abisso Étoile Centrale Télévision bon s'abonner massivement chaîne Abisso na bino vraiment tolela bino tout fort vraiment ngande ko parti luka bambo tebele bino tu boyebi numéro nanga plus 243 84 75 18 112 vraiment na lela bino tout fort vraiment nzamba pambola yo moko ndeko nanga Ibrahim donc umela na sima bito zaki na Daolin trésor vide base bo umela na batutu bala na biso awa tolela bino tout fort vraiment merci botika la mala. Merci fidèles internautes, vous avez été très nombreux à en être sous ici émission. Mais la profiter de l'occasion, on a pu s'emboter na caméraman expérimenté d'Aolin, on a pu s'emboter na Néolanga Trésor Vide, on a pu s'emboter na Maman Tété, on a pu s'emboter na Grand Prêtre Mère, Dodo Loboki, on a pu s'emboter à mes enfants chéris, Ibraldo Bakari, Edolbram Bakari, Kitoumaïni, Bangotou Baola Nanga na parlé, on a pu s'emboter à mon enfant Leslie Bini. Napesi mbote na kadi Bini Sabatone Massa na ngai également Christian Mabanzila. Napesi mbote na ba internautes nyonso ba occasion Hollande Étoile Centrale Télévision et surtout n'oubliez pas de vous abonner et surtout partager cette belle émission. Vous s'abonner massivement à Étoile Centrale Télévision. À la prochaine numéro. Bye bye, ciao.